tozala pe bata bwanya tozala bata maele papa na biso mwana wana nani Antoine Kofi Olomide mwana wana Antoine est-ce que yo moko vraiment tango ba makambo ezokoma osomona ngote eza lukuta papa nanga talon omoni Hollywood wana aux États-Unis on se comprend ils ont 2500 étoiles on se comprend so ndeti balingi babimisa yo bazwa kombo na yo bachango une étoile et puis ba célébrer kango on se comprend et c'est loko moko boité basala yango dans les filles de boité et c'est loko moko ba célébrer kango on se comprend nde ba kozwa yo batie une étoile mais ce que papa na biso mwana wana Antoine mwana wana kisimbi azolo ba ke ye batie kombo na une étoile et puis ya za surpris na page na ye ya Facebook on se comprend et puis ba célébrer kango on se comprend et c'est événement on se comprend faut ba célébrer kango et c'est loko ba lexa ngo boité dans les vidités basala ngo surprise te ko pemino boyo yebite kuna bango ba ocha kombo na bulni faut bazala ba coordonner nyonso bazana ba identité na yo bazana ba makamuno tout donc avant déjà monde entier va comprendre ngo faut yo moko déjà aux en contact na bango oto o wana bataki wana sikoto lo basani na pesa ki mbongo to basali kaka cadeau bango moko pe déjà kuna organisation na bango na Hollywood ba pesa ka batu ba kotsa ka batu ba kombo na bango na étoile wana c'est le bango mais ça pe na bato ba pesa ka likonda bali aye pe tamso apesi mo 30000 na ye ba tie tamso pona 2 semaines pour soka gaz. Mbote na biso nyonso oyo bozolanda émission na bino après de causerie humble serviteur papa Talon Mafionto autrement dire ma fiontologie yeyo en personne lelo tozo lobela makambo ya Kofi Olomide oyo ba uti ko tia kombo na ye na Hollywood na étoile eloko esali range yango wana yango na plateau toza na bokoso bolumbu botaka pona kosala analyse ya ba makambo ngo tokosenga na régie efungola biso na invité na biso. Bonjour bokoso bolumbu botaka. Bonjour papa Talon Mafionto. Boni. Kitokoto. Lelo oyo toza surpris to la mouika na tongo kaka boye to mona ba publier Kofi Olomide na Hollywood ba te kombo na ye na étoile. Oyo ki yango te. Papa Talon na webi solo komoko omoni ezana ba news mususu. Faut landela ngo bien. On se comprend. Yoza muta presse. Na yebi ko yeba boulot. On se comprend. Yana ba news mususu to ko fandela ngo boyete. Mais le gars déjà benga na plateau faut na répondre. Ozo pas ponga na mutu na panza kan teke pour ba comprendre. Na ba ngana ka muta vérité. Et le go yini nga ya vérité. Et puis so bo yini nga boye ba kana ba tu balinganga. Et puis nana bezo bino tout est bolinganga. Makambo na solo ba papa ko be mamenga pesa nga conseil. Alors ba nga toujours bolumbu botaka ko linga te ba tunya so balingao. Ba mama diani bula la ba pesa nga pe ka conseil. On ozo comprendre. Ya moti na ye boye donc na yo kai déjà ba makambo ngo mais bana monde entier tozala pe bata bwanya tozala bata maele papa na biso mwana wana nani Antoine Kofi Olomide mwana wana Antoine est-ce que yo moko vraiment tango ba makambo ezokoma osomona ngote eza lukuta papa nanga talon omoni Hollywood wana aux États-Unis on se comprend ils ont 2500 étoiles on se comprend so ndeti balingi babimisa yo bazwa kombo na yo bachango une étoile et puis ba célébrer kango on se comprend et c'est loko moko boité basala yango dans les filles de boité et c'est loko moko ba célébrer kango on se comprend nde ba kozwa yo ba tie une étoile mais ce que papa na biso mwana wana Antoine mwana wana kisimbi azolo ba ke ye ba tie kombo na une étoile et puis ya za surpris na page na ye ya Facebook batika lo sala ta sinité papa Talon eloko comme si batu pe yango wana to sala ba réaliste Hollywood ils ont maison de production. Est-ce que vous comprenez? Ils ont une grande maison de production dans les États-Unis. Et ça, là, ils belé. Et bien, ça, ils filment belé. Ils ont commandé les kawana. Vous comprenez? Ils ont Rambo les kawana. Ils ont danger les kawana. Comment ils ont l'organisation? Ce soir, moi, on a confiance en toi. Ils ont une étoile. Ils ont une étoile. Dans l'organisation, mais ils message te na page na ya Facebook déjà ils ont mensonge mabe babokola ngote vie Kofi luka mambo sala omoni mambo solo baona osolo baloko mona maternelle osolo baloko mona do ndie mutu mo atanga te mais yo le ka ki surpris babenge ka boye do yo donc nana moni ngote mi azo luka ki ndepena mona papa Talon
nayebisa bino eloko moko kofemelaka bawhiski trop vie Antoine nayo comprendre ke bawhiski emelaka trop ye moko okomana baperte ye moko okoma te mokoma na baperte yo kende oluka kombo no na étoile kuna na boulevard na bango na 2500 baza na 2500 étoile siko na 2500 étoile wana biso moko toke toverifie kombo no eza te Antoine kende oluka kombo no na sanza ye fa oluka kombo no na sanza mais kombo ezalaki bibe ezalaki kombo pene ezalaki pena na étoile kombo ezalaki papa talon kofi soko zo rêver ba whisky na omelaka ba sky no omelaka elinga kote oyo bimisako misisa na mutu lowa kombo no na 2500 étoile wana eza te kende ali kombo ezali papa bokoso bolumbu kombo ezali omonaki yango te oyo eza message bien capté nazo yebisa Antoine lokola kombo no na étoile eza te kende oluka ngo na sanza so na sanza eza te kende oluka ngo na Hollywood me bachango na moi soki na Hollywood bachango na moi na moi kutu komeka to ozika kovo wana donc kombo no na makambo wana kuna eza te koluko créer bezité o créer actualité place makambo eza te bokoso nga na telemeli place moko Kofi kombo na ye na étoile wana na Hollywood batie yango so eloko etie batu etie batu bazala kirie po bamoni kombo ya Kofi na étoile na Hollywood wana nayebi te peut-être étoile wana nayebi te ingénieur domi soki akoki koflashele biso yango mais kombo na ye wana ezali papa talon na webiso eloko moko déjà Hollywood eza maison production munene tangu déjà bazolinga bazwa kombo ya mwana na Koffi Olomide bachango na étoile bachango na étoile c'est que faut bazala déjà na contact na Koffi eza eloko mo basala yango surprise si Koffi azolo ba surprise aza mutu atangi classe surprise na makambo ya Hollywood wana surprise ya la te déjà tangu bazozwa kombo ne bachango na étoile c'est que faut bazala na contact na ye on se comprend et puis ba célébrer kango on se comprend et c'est événement on se comprend faut ba célébrer kango et c'est logo ba lexa ngo boyete dans les vidités ba sala ngo surprise te ko pemino boyo yebite kuna bango ba wacha kombo na bulni faut ba zadela ba coordonner nyonso ba sana ba identité na yo ba sana ba makamuno tout donc avant déjà monde entier ba comprendre ngo faut yo moko déjà oza na contact na bango so oto o wana bataki wana siko to lo basani na pesa ki mbongo to basali kaka kado bango moko pe déjà kuna organisation na bango na Hollywood ba pesa ka batu ba kotsa ka batu ba kombo na bango na étoile wana selo bango mais ça pe na bato ba pesa ka likonda bali aye peta mso apesi mo 30,000 na ye ba tieta mso pona 2 semaines poso ka gaz mais ça pe na bato bango ba tiaka selo ne ba moni musala ya mutu ba saini ba tie une étoile wana on se comprend so Kofi pe mbongo kuna ko pesa te bosi ko kombo ne kese utuveni pour mona ke kombo ne za na sanza déjà yemo Kofi mbongo bo ko pesa te on se comprend mbongo bo ko pesa te parce que na musique yango na tuni bokoso kombo na ye na étoile ke ko sala ni yango na lobino aluka kombo ne na sanza po kombo ya Kofi déjà na mbongo bo na étoile kuna ba ocha ete so na nenga musique na musique ni so na musique wana nde Kofi ba okechale na Hollywood de rotique na pile batiki na ba Jackson ba ke luka bango Kofi on met tout ça peu ba réaliste so na musala na musique ni nde yango na siko fo babenda Kofi batia kuna parce que kuna ça c'est du world de musique et ça ba place au ba aigle fali pour pas bokila lokondo place fali avandaka siko so babengi fali te babengi aigle te na Congo ba obenga Antoine so nga telemeli kombo na ye ya Kofi eke ko sala ni na étoile wana na Hollywood on a bi Kofi melaki ba whisky tellement za muta ba sky abosani siko tellement za muta revaka siko tellement la gina dringa whisky yaso mona lokola babengi na Hollywood msoka babengi na Hollywood c'est peut-être babenga yo kota ba Jennifer na Hollywood yesi ko abosani tellement za kamta dringa whisky tamso pa za ina nsele alinga libele trop tamsala azwa litwa cha kote libele oka soke siko na ba kutsa ba whisky asimisi ko tafudidi po ninga bataba mwelo ya ka soza na nsele ameli wa whisky Viako marowa mutabani liboma. Ba chafi ngani bien. Bande kona biso bozolanda biso partout na monde na bi ke likambu oyo ezopesa batumbulanga na bokoso awa. Donc makadi kadi tombe nakangi ye alobaka melelo azoko koloba te na tuni. Na étoile wana ba mona tomoni kombo ya Kofi Olomide. So toza surpris Kofi papa mapatsa bokoso alobi ke azomona ngota zondimaka te toyebi te bokoso bulumbu.
Papa Talon na oyebi solo moko. Au monde na étoile on a 2500 étoiles. Eza ba couleur na ba couleur. Ba jaune eza ba vert eza. Osoko par exemple ba bleu ba rouge eza. Eza ba couleur ebele. Osoko parce qu'on a ba couleur ebele wana ti étoile na ba couleur ebele. Eza dépend de peu na montalar. Vert eza na montanango. Rouge eza na montanango. Jaune pesa na montanango. Wana ce qu'on a côté ya bateau balingi kombo na yeza na Hollywood mais apese longo maka. Do bateau bazo bimisa bango na Hollywood na mawa. Na se ya sentiment. Na ndenge organisation te. Pour na bateau Hollywood bimisa na organisation na bango batali pina ke muto a mérité. Parce que bateau baza banfier. Lokola ba fier Kofi Antoine. Ndo moni sikoyo batela bango ba couleur wana na étoile ba rouge, ba vert, ba mauve, ba nyonso comprendre. Soko pesi mbongo na yo ba sai nini? Batie wana do. J'espère que fait Kofi ana mbongo on pesa tam na couleur pour eza ba couleur na couleur tam so rouge ba pesa lango $100,000. Parce que vieux Kofi ana $100,000 on pesa te pour y aller là. Rouge pour yo là ti rouge. Pour vieux Kofi aller là l'art fort. Akoni nga pesa $100,000 te. On se comprend. Donc ce to moni combat ko fait bungi peut-être pour on a beli mauve ndé dans une information couleur mauve ezaka ba $750. Parce que ça là 3 secondes de bungi. Donc ko fait pesa $750. Kombo na mundele wana mutanyata kwa utalekaki ebungi keluka komono na sansa wana loko osala te osoko pa to kosa ta kini bakosa ba tuté Papa Talon olu les maman organisation osoko comprendre eza maman organisation koka ça eza facilité osoko comprendre so bango bato ba pesa ka mbongo na Hollywood po ba tsa kombo na bango na bato ba pesa ka mbongo te mais Hollywood ebimisi bango na c'est le travail na bango de ce que ba Kofi ata komone zala ki seke zaki na violer parce que na violer ngo pe apesa $750 $750 ya 3 secondes de boumi so na ngo mona api so leki na côté oyo ya bato ba pesi mbongo pe ya mukie pa ko pesa côté ba rouge te po ba rouge ya ba 200,000 ko faza maman na voler ko ni ba bisa $200,000 ya pe kun ata l'hôtel ne del pi côté aki pesa $200,000 kuna pesa ta so longo so eloko elekela e batu na page officielle na ye. Tant on va passer à Kofi Olomide passeport rouge et les gars direct na page officielle na ba monique à Kofi Olomide Quatra a joué passeport rouge mais oi kamusi batu kombo ya Kofi Olomide no étoile wana na page Facebook na ye officiel kombo wana ezate eloko elekeli nde batu yango ya moni siko Papa Talon na lingaka sanga merci Papa Talon pour makambo yo na yebisaka yo ngai na leka awa pona ko sala ba blague te. Na yebiki eze mission naka pona opanza nteke pona lo ba vérité ngomoni bele baka na kanda nanga on se comprendre na TV soko lo ba vérité bato ba oyinao faut pesa nga raison makasi omoni makambo toto sola o siko eza makambo oyo na yebisaki yo mais lelo pesa nga raison siko kuto pesa nga raison tant ba pesa ke passeport rouge tant ba pesa ke passeport rouge na page na ya Facebook officiel yaye mwana na Kofi bomona tango bino nyonso bongo sikoyo organisation ya munene lokola Hollywood bazoza komba Antoine ya yo Kofi mutungu baba chango pena étoile yo moko kolonso to yeba te mais ba peso passeport rouge na page no Facebook officiel ozaki nango déjà ozaki nango bato ba mona ngo. Mais on a expliqué que na Hollywood, bah c'est comme une étoile, mais tu es surprise, tu es étonnant de voir ton nom dans l'étoile. Mais ne cherchez pas ton nom dans l'étoile, et cherchez ça dans la ligne, na Sansa. Peut-être bon mami na Sansa ya Hollywood mususu, ya Hollywood so in Hollywood, bah tu bayebi na bangote. Koyat siko na message ya lukuta te o ba no prier ba biloko mo ba bezi moko boy. O eza ba beza salité. O so mona, ta place au suki siko. O ba simbiso touche ku système ardoise. On se comprend. Oza ba ber ku tout mwamba. Abi yemoka so kita kuna so kene penata la vraiment. Ya ko kita bina kote ba commando baza barambo baza tala baza kana Hollywood. Commando Rambo, Jet Li, Jamaican, Goldberg, Chris Brown, Puffy Daddy, Michael Jackson, Mowe Yakufa, Celine Dion. Michael Jackson Yakufa, Celine Dion, nani wana like Whitney, Rihanna, ya wana biso kote kuna mutakosa na mboka na biso mutakosa na makambo wana wa mimi muziki na world abeta kana world
abinaka na ward akabaka na ward asekaka na ward azobeta bato makofi mikolo na ward eza Fally Ipupa handicap aigle mutu akosa place wana po ye mutu abeteli biso musique wana kotanga komba bana na bantoani te Papa Talon lelo soki na bakishasa awa bamisu bazobeta te na kini bamisu bazobeta te batie mpena nsembo ne bo rien mais bafali bina so okoti lelo na babara wana bakishasa okoti mpena na bar ocomprendre que Fally azobeta on se comprend Fally azobeta ntina babara na biso bakini bapetio na bazobina Fally danger on se Fally na so batie kaka na yeah osoko bodo Fally awa soko cheka ngomanga maramya bafarmase yebo ruku bana nan suka matikita osoko bodo do Fally aso beta awa danger aso binisa batu na world danger mais babengi ekuna te leo so tamona babara minena tana staff itokia wa o comprendre que Fally aso beta danger soki Fally muta mema biso na world binaka na world akendaka na mama na ketchup na world abota bana world lui-même c'est du world musique abetaka c'est du world akabaka na world yazo sama kamnyoso na world akomo beta pe makofi na world wana yokeli Koffi Olomide zu apo batie kombo na ye na étoile yango wana olingo comparer na mwana ye ko Fally siko tango batiaki kombo ne na étoile ngam na ngena ko fasango to batiaki kombo ne ngam na swaki nini na kene effacer komba Antoine kayo luka ngoti osai awa kota na ba net siko bo luka komba Koffi obenga ngaso na misota so kombo ne ezala eza mutu moko babengisa na musique na biso Kongo ezaka Fally Ipupa aigle bokila lokondo kombo na ya Fally nde otika na étoile Fally uti batie na étoile batie na Sanza batie na Moi na Volcan de batie do na biloko nyonso Koffi batie kina na Sanza na Moi na Volcan Fally na mapata Fally batie sur na mapata pour pas niveau mapata batie sur na terre baotie na ba planète so to tanga na chiki ba Mars baotie do Fally sa makambutu Fally sa makambutu Antoine sono Fally kete ko za précédé sono ba bengi yote ne vieux ora ba sono ba bengi yote ko za la présent on dimate parce na mama Hollywood mutu ba ko bengi za Fally parce que beaucoup mo réfléchir bo ça ba benga Fally ok côté na classe oyo kenda été ba 750 euros pour bacha na violet après 3 secondes kombe bunga Fally ba bengi na musala na ye po ya beti world music yem to su musique a Congo longo na ghetto a mati son di kolo ba to pesa bâton ya musique a Congo za viene jibe papa chéri puissance na fie na ngantone place azali. OK, merci beaucoup Bokoso Bolumbu. Donc aussi précision ya ndeko na biso Koffi Olomide 4 lelo oyo émission comme na suka nino ko koluba ipa leader Koffi Olomide conseil na opesa mwana na dimi pecho na dimi mwana mamami pecho na dimi nani omotso ki matuta Koffi Olomide ponga komba Fally na vieux era na jibene mtevanda makasi komba bana na msu na komba na perturbation papa Robert Mamenga yebi ba komba bana na msu pesa nga perturbation e komba mwana donc conseil na opesa mwana na koza apprécier sala boulot na yo so sali boulot malamu Hollywood rebenga yo ne faut pas que ne pe na classe bato bazo pesa balar pona nga pe ba classe ba pesa ba $50,000 ba $100,000 ezaka elo mo ga bien té pour ça forcer on se comprend ça forcer on monita là le sopi Antoine on se comprend tala le sopi est-ce que yo pe no ko na ba calcul wana mais tas ko niveau ma memelio pour buzobele ki tala place et sopi o makasi ve et sopi yo vous appelez moi grand na musique à Congo. Ouais, azape moi grand na ninga musique à Congo mais quoi à cause moi grand te à cause est-ce complexité na mama ba Hollywood wana on se comprend pour nous ya peka musique siko tasko loko so kosa to ke luka kombo même Papa Talon siko beti na YouTube na voix iber o moni kombo ne Papa Talon beti na YouTube na voix iber o moni komba mona na Koffi exact donc to kosa ka mokilité on se comprend ça passe linga ba apprécier yo ba bengisa yo bango moko na bata ya Hollywood wana ba bengisi yo ba tche kombo na yo on se comprend ezala bien on se comprend na place que yo que bes moko bo pour le to vendre lo Antoine na place na vendre na nga bokila lokondo Fally Ipupa mutachanga no balara danger na we vendre la komba mona na Koffi profiter opesa bambote papa Bokoso Bolumbu mbote na nga na mama Matimbili à la Fleur de Londres motema papa Lubangusu j'ai confiance ngono bengo j'ai confiance na yebi ke na ina le super Papa Talon na so sumo dessin ro na so ituru ona lo esala mo lege mende yondo na moni Papa Robert Mamengi iratakate
yo hymne national erataka te namoni lisusu mama nono badiama mwasa pembe na kati ya Belgique namoni Mimi Chivundu ya Michael Ilonga Prince Abanga moyo nazongi muke naomona mama Diane Bula la papa Cardozo Antonio donc ça fait plaisir esalinga be namoni fashion changera makasi na kati ya ngota changera mongo Ukraine na longo wana mupanzi namoni tornado de Londres papa na winner papa na winner namoni su Bolliston Carlos Kalala na kati ya Europe wana lo bato bafandisa makambo namoni Platini Kimbeti Soleil Platini Kimbeti namoni na pesi mbote. Ok, merci beaucoup bandeko na biso nyonso. Donc merci na biso nyonso o tozaki fidèle ya kolanda émission na bino après les causeries. Merci Maman Liliane Ambele na kati ya France bambote na yo place ozolanda biso et pourquoi pas nazomona Papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne, Papa Robert Mamengi bambote na yo place ozolanda biso. Pourquoi pas nazomona Papa Cardozo Antonio bambote na yo na kati ya France, Papa Cardozo Antonio Mama Diane Boula na kati ya France, Mama Diane Boula na kati ya France bambote na yo, bambote pe na babone na biso nyonso bolanda biso. Donc partout dans le monde na lela bino bolelanga ya trop ba commentaire ba j'aime na bino ezanga raté toujours ce que l'autre côté donc bosala ranga kasine. Donc merci beaucoup, merci ba remarque na bino ba peine na bino donc kosala biso bien ba commentaire ba j'aime comme la rabiso nde sala ke musala évoluer. Merci tokutani na numéro mususu bye.